Bonjour bande kunanga ya mboka Congo Kinshasa. Ezanga ndeko na bino Celestino Mbulangu Mboyo. Na yepote tosolola makambo biso ya mboka Congo Kinshasa. Na kosenga nano pardon na balandi na ngai. Pote voix eza malamu te. Kobele le kaki. Mais eza mosala onga na sinya na bino pona kopesa cours. Para kopesa ba information na ba oyo balandaka ngai balingaka ngai. Merci mingi na bandi émission na kombo na Yesu. Na koloba lelo boye FCC basalaka politique sans formule. Politique na bango ezalaka na formule te. Eza politique ya rébellion. Il fallait tous en aminduki po biso to régner. Po biso tozwa la majorité na kati ya parlement po biso to diriger. Biso tozwa la majorité na ba gouvernement et na ba gouverneur po biso to régner. Sans formule mais bazo sala makambo kaka ya force tozana armée et autorité morale aza kuna aza militaire azana obenga kuna na anglais na français zanini aéroport na kati ya kingakati azana minduki kuna soki bimi Félix Akobanga bako sala sans formule. Mais bako sala avec force. Oko yeba wana eza politique te. Politique ya mboka Congo banda Mobutu tina époque ya batusi rwandais PPRD FCC baza bako sala politique sans formule. Bako yeba eloko nini na kosala pote peuple ba bénéficier. Bango bae bakate, bango bakolinga batia minduke pa peuple, pote peuple abanga bango, pote bango ba régner, pote bango de bazana justice, pote bango de bazana budget, bango. Okomona mais formule na mutu ezati. Yangwana bomonaka kokoso na kati ya politique ya Congo. Politique ya Congo bango bayaka kaka sans programme, sans plan, sans vision, sans projet. Akomi kaka politicien. Akomona ceux qui comme politicien azu passeport diplomatique akomi kokende komona mboka ba Faransa, mboka ba Amerika, mboka ba Allemand, akomi populaire na mboka Congo Kinshasa, ba benga député, ba benga honorable. Okomona c'est ça la politique. Mutu akosa la politique sans programme. Mutu akosala politique sans vision. Mutu akosala politique sans projet. Mutu akosala politique sans boule. Akomi mbalamoka politicien, mbalamoka atamana na ba jeep, aza na ba garde corps, babenga prêtre, apesa ka bato mwa mbongo na kati ya nzela. Wana politique ya lobby na université nakoya nango na mboka Congo Kinshasa. Symbole ya université na biso toko sala boy mutu efai sala toko luka ba politicien ba oyo bakoya na mutu pona kobongisa vie ya peuple congolais, pona ko changer vie ya peuple congolais. Ba politicien oyo bakobosana te esika oyo peuple avotaki bango balabala ezalaka te,
mai ezalaka te, école ezalaka te, communauté ndako ya communauté po basalaka ba réunion, basalaka pe ba fête ya mariage ezalaka te. Toko linga ba leader oya lobby mboka Congo Kinshasa, ce qui peuple apesi bango vote. Bai ba pe souci ya peuple ya kozongaka esika oyo peuple avotaki bango pote bango pe ba pesa bango ba contribuer na vie ya peuple na kati ya ba village. Soki tokomona yango te ezali mawa mingi. Ba politiciens congolais na 21e siècle bazo grandir te na kati ya mutu alingi akoma politicien lokola akoma vedette. Kozala politicien okozua responsabilité ya peuple na maboko na yo, olobi tika ete nabongisela peuple village oyo, natonga ba école, natonga ba balabala, natonga ba hôpitaux, natonga ba clinique, napesa vie moko ya kitoko na kati ya village na ngai, na kati ya communauté na ngai, na kati ya collectivité na ngai, na kati ya sous-région na ngai, na kati ya région na ngai. Dia toko luka o toko mona ba politicien congolais makambo bako sala na kati ya peuple oya batu ya FCC, oya batu ya PPRD, o a général ba politicien nyonso bako yakaka na minduki epa ya peuple, bako bangisa peuple. Peuple a réclamé droit na ye, batie minduki epa ya peuple, babumi peuple, bako linga peuple aye ba droit na ye te. Wana oza politicien te, wana oza opportuniste. Nako senga soki oza opportuniste mekende osala ferme na yo. Politique, signification politique ekoloba na langue hébreu, yo ozali serviteur de Dieu, yo oza serviteur du peuple, pona ko servir peuple besoin na bango, yo oza mosali ya peuple. Mais na mboka Congo Kinshasa tomonaka politicien akoma serviteur ya peuple, aye basusi ya peuple, bango basalaka yango te. Ba politicien balingi bagangela peuple, abibino peuple bokanga monoko, soki bobimi na balabala tokobuma bino, so bumi na balabala bokomona politique ya mboka Congo Kinshasa yaka pona kosalisa bana mboka te, me eyaka pona kotia minduki pa ya bana mboka, pona kobuma, pona kosala mabe. De na 21e siècle ba politicien congolais bongo na bango nano ekolite, bongo na bango na kati ya maturité eza muke, ezo grandir te. Un politicien congolais akolinga asumba ndako, asumba jeep, abala basi misatu, famille kende na poto, asumba lopango na Dubai, nde politique. Mais politique ekoloba bongisa epai na bino, tonga ndako epai na bino, tonga balabala epai na bino, mema vie oyo moni na poto, memango na mboka na bino. C'est ça la politique. Bongo bino boko rejeter mboka na bino, boko kende komatisa valeur ya mboka mosusu. Est-ce que wana okolobaki oza politicien, wana okendaki na kati université pendant 27 ans, pendant 10 ans, osalakani na kati université
po te bongo na yo eza très bas. Mingi ya ba politiciens congolais bayebaka signification ya politique te. Oyo Mobutu atangisaki bango corruption, bango bakanisaka corruption de politique. Nasala politique po te nazala na mbongo, nasala politique po te nabala mwasi wana abande koboya ngai, nasala politique po nakende kobotola mwasi ya bato, nasala politique po nasomba jeep, nasala politique pote te. Politique ekoloba zala humble devant peuple, yeba souci ya peuple, yeba peuple bako vivre ndenge nini, peuple bako fanda ndenge nini, souci ya peuple ezala pe souci na yo, pasi ya peuple ezala pe pasi na yo. C'est ça la politique. Ozomona botika kosala politique ya batusi rwandais, ce sont les occupants, ce sont des rebelles. Et puis que rebelles afandaka esika moko te, akoki kokanisa pona bolamu na yo te. Rebelle vina ye eza mbangu, akolinga akima akende. Mais soki bolandi politique ya bato ya FCC, ya bato ya PPRD, ce sont des rebelles, ce sont des occupants. Bango bayaka na minduki, bayaki na éducation te, bayaki na projet te, bayaki na vision te pona bino, bayaki na progrès te pona bino. Bango baza ba rebelle, bako sala makambo ya mbangu pote bakende, pote bamvama, pote baza na mbongo. Yangwana vina bango bako sala ya mbangu, bango batia minduki pote bazwa pouvoir, bango batia minduki pote bino peuple bo banga bango, bango batia minduki po bino peuple bo marché te, bango batia minduki po bango batika la kaka na kati ya pouvoir de génération. 32 ans na Mobutu, 18 ans ya batusi rwandais, bakolinga lisusu basala na Félix, bokomona pote baza na pouvoir, baza na minduki. Bokomona na kati ya gouvernement président Félix, bango bakolinga te bazanga, bazalaka ba général, bazalaka ba PDG, pote baza na minduki. Bakoloba soki otie biso te, biso toko sala plan mosusu. Soki otie biso te, ozomona kaka baye elongi oyo sala na Mobutu eko continue toujours ko sala na lelo. Pote bango baza na minduki, po président Félix yaza na minduki te. Bango baza na minduki, bakoloba na yo biso toza majorité, toza na aéroport na biso na Kingakati, toza na minduki na biso na Kingakati, toko matisango. Siko bako bangisa pote baza na minduki, wana eza politique te, wana eza désordre, wana eza sagesse te. Soki boko sala politique, boye baka souci ya peuple, toko sala boni, toko kitsa dollar ndenge nini, mapa eko kita ndenge nini, toyeba vie sociale ya peuple, toyeba progrès ya peuple. To lelo toza na mois de juillet, na mois de août, peuple ako vivre ndenge nini, vie ya peuple ekozala ndenge nini. Bango bakoyeba te, bakolinga moko na bango akoma général, moko na bango akoma boye, bakoluka kaka vie ya bango ebonga na kati ya lingomba na bango. Yangwana nakoloba na ba peuple congolais partout monde entier, nazobimisa livre na ngai, titre ya livre na ngai nakokoma politique eza appel. Na kati ya livre na ngai nakotangisa na ba leader africain bazala ba opportuniste te. Kozala opportuniste ozala 2 mandats
beyo osala 3 mandats 4 mandats ozali lisusu leader te okomi opportuniste. Oboko mona na mboka Congo Kinshasa le Lambert Mende, Boshab, Sadari, Minaku, Makila, ba nyonso boko mona na kati ya politique ya mboka Congo Kinshasa, ce sont des opportunistes. Au mona ceux qui osa politiciens au sala 10 ans na ba gouvernement, ceux qui osa 10 ans il fallait otika la paix batu mosusu baya na makanisi ya sika boko linga mboka et avancé. Mais yo oza na 80 ans oza premier ministre, yo oza na 80 ans oza PDG, yo oza na 80 ans oza boy. Mais botika pe na sali panda Mobutu panda batusi rwandais. Mais tika ete ata mwana na ngai pe asisi université ye pe lobby akomata ministre. Mais yo papa okofanda wana okolingaka yo za la PDG, yo za ministre ya information, yo moko bonaboyi. Mais ozali lisusu politicien te okomi opportuniste. Pote okolinga kaka vi na yo ezala malamu, okolinga vi ya batu mosusu te. Yango na kati ya livre na ngai na kolinga te ba opportuniste na kati ya Afrique. Le pauvre Mugabe azalaki opportuniste, but les Kagame sont des opportunistes, les Museveni sont des opportunistes, Pierre Buyoya sont les opportunistes. Et nyonso bako umela na kati ya pouvoir, ce sont des opportunistes. Baza ba politicien te. Il y a différent être politicien et opportuniste. Les politiciens na monoko ya France ekoloba management. Ozomona bango balobaka politique eza management. So bazo ko manage vie ya peuple pote ezala malamu. Mais ceux qui ont commis opportuniste, ont commis ce que la vie a yo ezala malam. Obimi, kozala politicien, ont commis opportuniste. C'est-à-dire que os la sous politique te. Et comme kaka vie na yo, vie à ba parti politique na bino, osa sous politicien te, ont commis opportuniste. Osomon, yangwana ko senga na ba peuple congolais partout ba africain livrango ekomami na monoko ya anglais. Mais ce qui bo salango na kati ba Google boko eko interpréter bino na minoko nyonso ya monde entier. Eza livre eko tambola na Saint-Esprit nzambe a inspiraki ngai pote na koma livre oyo. Et comme à la fin, il y a mois de juillet, et qu'on a la PDF, et qu'on a la Google Play, et qu'on a la en anglais montre, et qu'on a la place au bâtiment qui livre dans le monde entier, et qu'on a la wana pour moyen na livre na Congo kuna ezati, y a una partie il y a internet, beaucoup de livre wana signification livre wana eza boye mutu bongo faut sala bongo il faut sala na ba politicien africain, bongo il faut sala na ba leader africain, bongo il faut sala koyeba souci ya peuple. Eza très nécessaire koyeba souci ya peuple. Otoko mona na kati ya Afrique ba africain ba kokatisa na okomona mama na bana akokatisa park, place o ba lion bazali, place o ba léopard bazali, mama wana akoloba akokende na poto koluka vie. Okomona politique africain eko pesa soni na ba peuple africain. Okomona ba africain bako katisa océan na butu batu bako kufa na kati ya océan pote bakende na kati ya poto baluka vie.
na kati ya livre wana nazo condamner politique africaine wana. Ce sont des opportunistes bakoyeba souci ya peuple te, mais bakoyeba vie na bango. C'est kozala politicien na opportuniste eza différent. Merci mingi bandeko na ngai obokolanda ngai partout na monde entier, na kati o nakoyoka malamu te, mais nakoforce kaka bokomona vana ngai eza makasi te, mais muke nakozonga na ngolo ya Nzambe ya Yesu Masiya. Nzambe akopesa nga nzoto kolongongo, mais nakoyoka malamu na kombo na Yesu. Salut d'abord na Jean-Paul Ito, salut na famille Ngwamboyo, salut na banlandi na nga nyonso obokolanda ngai partout mon entier na kati ya ba groupe. Merci mingi. Nzambe azala bino, Nzambe abatela bino, na mokolo moko tokokutanaka kuna na mboka Kongo Kinshasa. Merci mingi.